ce qu'il a déclaré ne le maintiendra-t-il pas? Na kombo tata mwana pe limo santo to bondela. Na kombo tata mwana pe limo santo nzamba mawa papa simoki mbangu kyanga nitozongisi merci epai na yo na wo aussi kosala kati na biso ba na yo na mokolo lelo po tokokomisa biso na mokolo ya lelo. Ya solo lelo ezali mokolo monene mokolo yenga yo opesa biso yango tokoka kokumisa kombo na yo. Nzamba mawa ngai mwana nasile kopona mapona kolesa ba na yo. Na tango yo nazali kolenga pamba te nazali mutu na masumu. Na yango nasengi bolimbiso limbisa ngai nazali ya kokoka te na bengi yo moko lata ngai yo kokisa ngai maemanso ekobima na monoko na ngai uta pai na yo ezali ya yo te longola bwaka musika bai na yo pe bafandi na esika oyo ya solo bango bakoyoka bobele bongongo na yo tika yo moko lata ngai enfin ke mai ekobima na monoko na ngai ekouta pai na yo ngai moko pe lokola tika ngai moko pe na koyoka longola baninga to bomba to salela pote mokola suka toko sepela na yo nzambe na biso papa simoki mbangu kyangani oyo elingi yo yango esalama ndenge ezali mawa pe bolingo na yo na kombo tata mwana pe limo santo amen. Na kombo tata mwana pe limo santo lelo ezali bongo mokolo ya le 20 août 2017. Ezali bongo tozali ko continuer fête na biso ya le 16 août. Tozali ko continuer bongo fête na biso ya le 16 août. Biso banso toyebi le 16 août 2001 nini esalamaki. Lelo tozali bongo na 16 ans d'anniversaire ya liwa ya papa na biso papa Dialunga na Kyangani Salomon. Ye atika biso na mokolo ya le 16 août 2001 na Kimaza na Kiemba kuna. E bongo na mokolo yango na bafete na biso lelo papa na biso apesa yango na bankengi bandoi pe Jejeki. Touti kotanga na mukanda ya Pisom. Pisom ebengami bongo na français. Na lingala to bengi yango loyembo na David. Loyembo na David. Banzembo oyo bana ya Israel babanda koyemba yango uta tango babimaka na bowumbu ya 430 ans na mboka ya Egypte. Kino tango ya mosakoli Malaki. Bayembaki banzembo kaka lolenge moko pe ndenge biso tozali koyemba sikoyo na tango na biso. Bakumisaka pe basanzolaka tata Nzambe kaka ndenge biso tozali kosala na tango oyo. Banzembo yango ebengamaka ete nzembo na David pamba te David azali moto ya liboso oyo ayemba asambelaka Nzambe na loyembo. Pe ye nde azali moto oyo akomaka banzembo ebele. Banzembo oyo ndenge totangi loyembo ya David ndenge ezali na kati ezali 150. Tobengi yango nzembo ya David. Kasi David ye akomaka nyonso te. Ndenge nauti koloba na tina ete ye akomaki banzembo ebele yango bapesaki yango na kombo ya David. Ezali pe la bandeko mosusu oyo bakomaki yango
misusu bakombo eyebani, misusu bakombo eyebani te. Ba oyo bakombo eyebani, David ayembaka banzembo 73. Asafa ayembaka banzembo 12. Kola ayembaka banzembo 11. Salomo ayembaka banzembo 2. Maria ayembaka nzembo moko. Elana ayembaka nzembo moko. Na nyonso wana epesi 100 oyo eyebani bakombo. Soki totangi tokomona ete na psaume tozali na banzembo 150 et 50 nde eyebani bakombo te. Pona nini totangi psaume? Pamba te ezali recommandation ya lingomba na biso ndenge bango bapapa na biso banzambe na biso bango basenga biso to pe bakosengaka biso. Kuna tomoni ete na mukanda totangi koko na biso David ye azali koloba ete Yawe azali monene, akosanzolamaka mingi kati na mboka na nzambe na biso na ngomba na ye ya bule. Yango ezali na kitoko kuna na likolo. Koko David alobi na biso lisusu ete ezali esengo na mokili mobimba ezali na esengo na mokili mobimba ngomba na Siona. Siona ezali mboka na mokonzi monene. Pe ye alobi ete ye ayebani azali mobateli monene. Wana ezali ndenge roi David azalaka koyemba. Banzembo yango soki na ntango wana banote ezalaki nde lelo pe biso tozali koyemba yango ndenge tomoni bakorali na biso euti koyemba awa. Kasi lokola na ntango wana banote ezalaki te yango bakomaki kaka lelo biso tokomi kotanga yango. Kasi na ntango na biso tozali koyemba lokola banote ezali kotikana na banote. Lobi ata biso tozali te ba oyo bakoya sima bakotala banote banda koyemba. Difference nde salami ezali wana na ntango wana banote ezalaki te yango tozali kotanga kaka. Na ntango na biso banso tata pe mama kimbangisi toyebi ete nkamba ezali mboka kitoko ya solo. Baoyo tozwa chance ya kokoma na mboka nkamba toyebi na mboka na nkamba nakanisi tata to pe mama nayebi te soki constat wana ezali kaka ngai moko na remarkaka yango. Esengo oyo ekozwaka moto nyonso oyo azali kolongwa esika azali ake na mboka na nkamba akomi na nkamba te na pemeni na nkamba azali daya kosentir ke etikali nanga moke nakoma na mboka ya bule mboka ya kitoko kimia bani kokota kati na motema na ye. Tofani na mboka oyo eza na makambo nyonso ekolobaka papa pasteur responsable na biso awa toza na bakondition nyonso matei toza kozwa ngo na ndenga malamu. Bandeko na biso na Afrique bakondition baza kozwa ta mosusu tazoyoka te. Kasi ntango tokokendaka na mboka na nkamba kimia oyo tokozwaka kuna awa na mboka oyo bakondition nyonso ezali tokozwaka yango. Tata pe mama lelo soki nzambe apesi biso chance ya koyeba nini ezali na mboka nkamba afongoli biso miso
nakanisi ekozala na biso pasi po tosala ata likambo moko oyo ye azali kosenga biso te. Na ntango na biso tozali na Nzambe na biso oyo tozali kokumisa ntango nyonso, ye azali mobateli makasi, kimbangisi nyonso akozalaka fier soki otuni Nzambe na yo nani, ayebi ke mobateli na ye makasi ezali Papa Simon Kimbangu Kiangani. Akotangela yo mutu mosusu te. Tozalaka fier na Nzambe na biso, ye azali mobateli na biso, azali mobateli makasi. Ye azali mobateli kaka mpo na biso te, kasi mpo na mokili mobimba. Toleki na biso na Exode, ya solo Exode elingi kolakisa kobima. Exode ezali na français, ndenge mpe biso tozali awa. Tobimaki, totiki bamboka na biso na Afrique, toye na Exode awa. Moïse abimisaka bana Israel na Egypte. Tango bakomaka na ngomba ya Sinai, Tata Nzambe atali ete na ndenge bana Israel bakotaki bowumbu na Egypte, maye bango bakendaki kozwa kuna, Nzambe yazali bule, esengeli pe bango bakoma bule. Ndenge babimaki bakomi na nzela pene ya kokoma na mboka ya elaka, Tata Nzambe apesaka bango mibeko oyo tobengi bongo mibeko zomi. Apesaki bango mibeko zomi po te bakoka kotambola na yango. Tina nini Tata Nzambe apesaki bango mibeko wana? Tata Nzambe apesaki bango mibeko wana pamba te ye azali bule. Esengelaki pe lokola Nzambe azali bule, ye moko azali kotambusa bango, bango pe bakoka kozala bule. Na tina wana Tata Nzambe ayaki kopesa bango mibeko oyo tobengi bongo mibeko zomi. Tango bakomaki pembeni ya mokili ya elaka, Tata Nzambe ayebisaki Moïse ete apona balongi 12, akoka kopona 12 personnes na tina ete bakende ko visiter mboka wana elaka. Na kozonga sima wana Tata Nzambe ayaki kosinika. Nzambe asepelaki te. Pe ayaki koloba na bango boye: lokola bondimeli ngai te na manso nasaleli bino. Alaki bango moko te akokota na mokili ya elaka. Moko te akokota na mokili ya elaka. Josué na Caleb kaka batosaka, bango nde bato bandimelaka. Tosala kalti tata pe mama. 600,000 personnes. Mibale kaka bakoti. 600,000 personnes moins 2 personnes. Combien babungaki? Nzambe soki alaki likambo na ye ata ndenge nini, ndenge ye alobeli, ndenge ye alakeli, tolinga te ekosalamaka ndenge wana, pe na ntango wana akoyokaka mawa te. Bana Israel bakufaka na tina nini? Na tina na kozanga kondimela Nzambe. Babosa nini? Oyo nyonso Nzambe asali kati na bango, ndenge abimisi bango na Egypte po baya bamoni na miso na bango ebale efungwami, banguna na bango bakoti na mai ezipi bango, babosa nini nyonso. Lelo yo makambo yango tozali komona yango epai na biso. Epai na biso surtout bakimbangiste. Pamba te tokolobaka ntango nyonso ete tozali fotokopi ya bana ya Israel. Tata pe mama toyeba yango malamu.
moto oyo akotosaka te, oyo akobebisaka etumbu ya Nzambe ekoyelaka ye. Nzembo moko jeteki na kanisa eyembi awa, mama nzembo ya liboso, jeteki oyo eyembaki ya liboso, opesa biso ya ngoni. Nzambe soki akangi likambo na ye, soki alobi akosala boya akosala, soki alobi akopesa etumbu, ata toke tofukami tosengi pardon, me liloba na ye fe kokisama nanu. Soki kokisami bongo etumbu elongwe. Nzembo oyo ya liboso oyo jeteke yembaki. Merci maman. Tolandi. Kolo Yesu alobi na biso ete ye akei. Alati nzoto na ye ya molimo. Lingomba oyo ezali ya molimo. Maso ekosalamaka na molimo. Biso tozali kobebisa, tozali kowelela bokonzi, tozali kobunda, tozali kosalamaka ndenge na ndenge. Kasi tobosana te, lingomba na ye ezali ya molimo, azali kolaka biso. Tokeba Nzambe soka azali kolaka nini ekoyaka, tozala na sentiment ya koyemba kaka te, tozala na sentiment ya koyemba kaka te melodi, kasi landa maloba eza na loyembo, maloba minene ezali na loyembo oyo. Azali kolaka ngai na kei na lati nzoto na ngai ya molimo.
e mutu alaki nzoto na ye ya molimo ntango akoyela yo ozali kotosa te ozali kowelela ozali kobebisa lingomba na ye nini ekoyela yo etumbu mibeko bato ebele bazali na elembo te bazali komeka baoyo bazali na belembo mingi tozali na lingomba musala na biso kosomba bilembo ya bana oyo bazali na elembo ya papa Simon Kimbangu tokoyebe bango ndenge nini tokoyebela bango na bizaleli musala nanga kaka kota trouble ya lingomba musala nanga kaka koya kota songi musala nanga kaka bandeko soki bayeba landa mate ingana deranjaka musala nanga kaka koya koteka na lingomba epekisami yo pe na kozanga koyeba na kozanga kososola ate ye penza mutu akotisa nga lingomba soki alobeza amen likambu te soki ye alobeza amen landa kasi yeba yango azali kosomba yo ye azana nzambe oya ye ndenge nzambe na biso moto na moto alanda tata na ye ye azali na mission na ye na mokolo ya lelo satana apanzi bato na ye na lingomba na mokili partout na ntina ete bakobebisa baoyo baza na elembo ya tata nzambe ye alobi na biso tozala makasi na mibeko tosimba bobele mibeko tosimba mibeko mutu ate yelinga gauche droite ntango nga nayebi ke na lingomba na biso tokomelaka sigarete te ata kutu nayaki koluka musala olobi na nga papa Jagoli ava topesa yo musala liboso mela cigarette merci papa merci mama tikana na musala na yo nga nakei me ntango yo kotala naza na pasi vraiment nakomela cigarette na ngai ya lingomba bakoyeba na bango te na nakoyeba omeli badio na musala yo kanisi mutu amoni yo te ye akomoneka esika nyonso ata mutu azali te lelo mba ezali koleka na Afrique okoki koluka musala mpo bazwa yo balobi na yo sine nanu awa mingi bazali kosala na ntina na pasi abosani azali mutu na mibeko biso mpe awa na Europe tozali kosala yango kasi tobosana te bana ya Israel bakotaka te na ntina ete bazangaka kondimela mai oyo tata nzambe azalaki koloba na bango tosimba bobele mibeko tozala na badute na oyo nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kyangani azali koloba na biso te toyebi yango malamu na lingomba na biso tozali na mibeko zomi oyo ya touti kotanga les 10 commandements de Dieu toza pe na mibeko na biso ya lingomba toza pe susu na mibeko oyo ya nkamba ndenge nautaki koloba nzambe ntango azali kokebisa biso esengeli tokeba pamba te nzambe soki asiniki akozongaka nsima te nzambe soki asiniki akozongaka nsima te tokobetela se te na mobeko oyo tosa tata na yo mpe mama na yo tozali komona bana mwana kopesa kaka respect na tata to mama oyo aboti ye
kasi oyo azali tata ya oyo aboti ete amoni tata akopesa ye respecte mpo na apesa ete mbote okomona ndenge azali kopesele mbote neti alingi te na lingomba na biso ezali ndenge wana te tata nyonso azali tata na yo okobenga ye papa mama nyonso azali mama na yo okobenga ye mama okorespecte ye ndenge ozali korespecte baboti na yo soki ozali korespecte kaka baboti oyo baboti yo ozali kosala eloko te bana soki ozali kopesa kaka respect na baoyo baboti yo ozali kosala eloko te na mibeko nakanisi nazali na mikanda mibale awa na ntina tozali kokakola mibeko awa na paroisse na biso mbuta tozwaki chance mbuta na biso ndenge azali awa biso banso toyebi mbuta akendaki na mai oyo elekaki na mboka nkamba kuna basaleli biso mikanda mibeko synthèse de Lukutakano tenu en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, sous l'autorité suprême de son éminence Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de Lingomba na biso. Papa amoni tozali kokakola mibeko abengi bambuta boya kozongisa susu mibeko na esika nango. Mokanda ya mibale na simbi awa ezali likebisi ya Lingomba epai ya bandimi ya kimbangiste ndenge towuti koloba nzambe soki azali kokebisa tobanga tosala attention na kati kuna ye ya mokanda bakomi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu Lingomba ezali kosenga na mondimi nyonso ya kimbangisi kotosa pe kosalela na bokebi nyonso makambo oyo mibeko zomi ya tata nzambe les 10 commandements mibeko zomi na mibale ya Lingomba na biso 12 préceptes kimbangisi mibeko ya evangeli ya mboka bule nkamba Nouvelle-Jérusalem oyo ekomami na tata mokonzi wa bule son éminence Simon Kimbangu Kiangani mibeko yango ezali kopesa bokeseni ya Lingomba na biso pe mangomba mosusu moto moko te azali likolo ya mobeko moto nyonso oyo akozwama na mbeba Lingomba akopesa ye etumbu ndenge ekatama na principe et méthode nzambe na biso azali kokebisa biso tango ya kala bana Israël babanayi koyoka kaka Moïse azali koloba mais biso lelo tozali komona azali koloba na biso tolandaki mardi tokokendaka nkamba tobosani mibeko ya nkamba tokomi kokima mbangu tolandi su nzambe na biso azongeli lisusu mpo toyoka susu maye oyo ekozalaka na nkamba mboka nkamba eza nini totangaki mokanda ya Luc chapitre 17 verset 27 à 37 Luc na français na Lingala Luka Luc azalaka moyuda te pe moyekoli ya Yesu ya kolo Yesu te kasi azalaka grec ye azalaka bongo docteur ye akomaka mikanda mibale mokanda ya liboso ye akomaka ezalaka bongo mikanda sango malamu ya Luka ya mibale misala ya bantoma oyo tobengi bongo acte des apôtres
akomaka yango na ndeko na ye Théophile. Makambo oyo akomaki na mokanda ya sango malamu ya Luka, atunaki yango na mama Marie na bayekoli ya Nkolo Yesu pe na bato mosusu. Kasi makambo oyo akomaka na mokanda ya misala ya bantoma, makambo ya ebandeli bayebisaki ye, kasi makambo oyo elandaki ye moko amonaki yango na miso na ye, pamba te azalaki moko kati na basali ya Paul. Awa tomoni ye alobi na biso nini? Ye alobi na biso sengeli na biso esengeli na ye komona liboso pasi makasi, ezali Nkolo Yesu. Esengeli na ye komona liboso pasi makasi na makambo mingi. Pe koboyama na libota oyo ndenge tomonaki libota oyo ya bana ya Israel na tango wana bandeko na biso epai Nkolo Yesu abotama ndenge maye basala ye. Alobi na biso lisusu ete oyo esalamaka na tango na Noa to pe Noe, yango ekosalama lisusu. Oyo esalamaka na tango ya Lot, na tango ya Sodome et Gomorre, yango pe kaka ekosalama. Mbula ya moto ekokita. Moto ebomaka batu na tango wana. Na tango na biso pe ekozala kaka lolenge moko. Na tango na biso pe ekozala lolenge moko. Na tango wana mingi ekutai bango bazalaki na bisengo, bazalaki na ba terrasse, mingi bazalaki na mariage, mingi bazalaki na misala, misusu na bilanga, bisika ndenge na ndenge. Kasi tango elaka ya Nzambe kokaki likambo ekweyaki, pase yaki mbala moko. Soko zali na elanga okokoka lisusu kozonga na ndako te. Esika ekuteli yo. Na tango na biso pe kozala kaka lolenge moko. Bolali batu mibale na mbetu, moko akei, moko ake na gauche, moko ake na droite. So tolobi gauche na ngambo mosusu, na droite na ngambo ya Tata Nzambe. Kasi bayekoli na tango wana bayekotuna na Nkolo Yesu, balobi na biso okozala wapi? Mutuna batunaki ye alobi, ye azongiseli bango ete esika oyo ezali ebembe. Esika oyo ezali ebembe, esika bandeke bazali. Tata pe mama kimbangiste, tata pe mama na mboka Sutugar. Biso banso toyebi papa di alunga na soki azalaki nani. Biso banso mingi tozwaki chance ya komona ye, ya kosimba ye,
mingi tozwaki chance ya komona ye te ya kosimba ye te, tozwi chance ya komona ye na bakasete ya koyoka ye na bakasete ya koyoka mpe na masolo na bandeko oyo bamona. Batémoignage ndenge na ndenge banoki mbangisi bapesaka na ntina na papa Dialungana ye azali nani. Toyebi yango malamu, papa Dialungana ye amoni pasi makasi. Lingomba oyo tozali kosamba ezali lingomba ya Nkolo Yesu. Eloko ya liboso emonanaka soki totiraka attention na ntango wana tongai koyeba na ntango wana Nkolo Yesu ezali papa Dialungana. Kasi lokola Nzambe akangaka biso misu toyebaka te. Na ntango lingomba ezalaki kosambela na molili soki na bi molili ya kobatama, ntango ya reconnaissance esalamaka babengi papa Kisolokele, papa Kulutu aya kosigné reconnaissance. Papa Kisolokele ngai te. E bakei epai ya papa Diangenda. Papa Diangenda alobi ngai te, bokende na nkamba. Nayebi te soki tozali comprendre. Lingomba na Nkolo Yesu ekomi ntango ya kosigné. Papa Kulutu bayepa na ye alobi ngai te, bakepa ya papa Diangenda ngai te, bokende na nkamba. Papa Dialungana mutu asigné reconnaissance ya lingomba na biso. Soki na ntango wana tozalaki bato kososola tongai koyeba deyake Nkolo Yesu ye. Kasi Nzambe loko azali Nzambe ayebi ndenge akomema makambo na ye ti lelo tozelaki mokolo ye moko agangaki toye koyeba. Pasi nini papa Dialungana moni? Papa Dialungana bamelisi ye basidi mingi na kanisi totala ye malamu na mutu bapota azalaki nango pasi mpe mawa aksida asalaka na ntina na ngai na yo. Tozalaki komona papa Dialungana na age azalaki nango azokoka lisusu te kofanda kaka aza kolenga bayeli ye ebembe. Jeune fille moko bayeli ye papa Dialungana afanda kaka na kiti atelema te aganga te. Elo bakasete yango mingi toza nango na ndako tokotalaka. Aganga te atelema te kaka ndenge afandaki kaka na ndenge azotyaka na yebo asimbi loboko ebembe azokotyabo. Tata pe mama ebembe kozalaka teti. Atelemisi ye. Ye afanda na ye kaka. Ti mutu atelemi. Atambolaki ye. Na mokili oyo ngai namona te, nayoka te. Totala papa Dialungana ndenge akomaki. Tango azalaki jeune te, asa akomi deja mobange, akomi koningana. Soki eza kokita. Mais afandi kotelemisa mutu te nayebi te. Soki ngai na yo tokoki kosala ngo ubesi tomona ube toyoka. Azali kolakisa bonzambe na ye. Kasi tondimi kaka ye te, tofingi ye, tobotoli ye lingomba na ye. Tozali kolanda mikolo ye azali kote ya biso. Papa Dialungana ye ayaki tina na biso, akufi na tina na biso, anyokami na tina na biso. Kasi tozali kososolo kaka te ye Nkolo Yesu. Na munoko na mbebo tozali koloba me kati na mitema eske efandi na kati na mitema na biso papa Dialungana ye nde Nkolo Yesu.
toza lokola bandeko na biso ya kala te bayebi ke Nkolo Yesu akoya merci Emmanuel kino lelo bazelaka ye bayebi na bango te mokili kino lelo bayebi te ke papa dia lungana Nkolo Yesu esi aya afandi na mboka nkamba pe asi azongi lisusu papa aye physiquement afandi na batu ale na batu ti azongi mokili ezali koseka soki bakimbangisi balobi papa dia lungana Nkolo Yesu ata biso pe bakimbangisi tokoloba ngo kaka so moni ndeko no kimbangisi misoki ndeko no kimbangisi azate ubaluki bakolobaka na bango kaka bango bateya kasi tobosana te kuna alobi maye oyo elekaki na ntango na Noe yango mpe ekosalama sikoyo maye oyo elekaki na ntango ya Lot yango mpe ekosalama sikoyo tokanisa mwasi ya Lot toleki na biso na conclusion na biso kuna tomoni ndenge totangi balobi na biso Nzambe azali moto te mpona kokosa Nzambe akokosaka te pe ye azali mwana na Adamu te mpo azala na mawa ye azali mwana na Adamu te mpo azala na mawa ekosukisa na mituna mibale oyo akolobaka ekosalamaka te oyo akolobaka akosalaka yango te eza mutuna totanga chapitre wana verse wana malamu mutuna ya mibale to oyo akodeklaraka akokokisaka yango te nakanisi na ndenge toteyami na mokolo lelo Nzambe soki azali kosala badeklarasio na ye tokeba nzembo toyoki bandeko na biso jeteki bayembi awa Nkolo Yesu alaki biso tozali kobebisa lingomba na ye tozowelela bokonzi makambo ndenge na ndenge kasi tobosana te lingomba na ye ezali ya molimo manso ekosalamaka na molimo Nzambe bakotindaka ye te oyo ye alingi yango ekosalamaka tosukisi na biso bongo na kombo Tata Mwana pe Mosantu totelema tobonde tobondela. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer dans la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Yeah.
Komba tata mwana pe tata molimo santo nakanisi tokomi na deuxième partie oyo toyokaka bakomunike na biso pe bopesani mbote ndenge toyoki na mateya na mois oyo tozali mois de août ya solo ezali mikolo oyo toza na bafeti monene na kati na lingomba torespectaka bajournée ya boye lelo oyo tozo kofete continuation ya fete ya le 16 août tango ekomi na mikolo ya fete na biso tozalaka na ba uniforme na biso eza très important soki bapapa bapesa biso ba uniforme tolataka mikolo moyenga ezali surtout na mikolo oyo ya bafete na molimo ezali likambo moko ya monene biso tokoyebaka yango te ya solo toko na kotanga na mois oyo ya août bafete oyo tozali na yango ndenge toyebi le 4 août ezalaki mokolo ya lisanga ya bilenge ya bakimbangiste papa Diangenda amonaka na mokolo wana na Kananga na province ya Kasai Occidental na Congo. Papa Simon Kimbangu alakisaka ye lisanga ya bajeune oyo bakosala na ye mosala oyo ya pasi. Uta mokolo ena date oyo ekoma ya bilenge kati na lingomba. Donc ezalaki date le 4 août c'est le kaki mokolo ya bajeune. Le 15 août 1939 ezali mokolo wana nde papa Diangenda mokolo wana papa Diangenda abukanaka lokolo na football. Le 16 août 1969 ezali mokolo lingomba kimbangise ekomaki moko kati na lisanga ya mangomba ya mokili mobimba. Le 26 août 1976 mokolo kelasi ya kote ya likambo ya tata Simon Kimbangu efongwamaki na Kisasa. Donc création de la faculté de théologie kimbangiste. Le 6 août 2001 mort de maman Kiwasisilwa, épouse de papa de Alungana Kiangani. Donc mokolo mama Kiwasisilwa atikaka biso mwasi ya papa de Alungana Kiangani. Dès le 16 août ndenge toyoki mokolo nde papa de Alungana kolo Yesu nde atikaka biso. Ya solo bolimbi supona ko continuer ba communiquer na biso na kosenga na mama Edna Leka pona kosala traduction na allemand. Im Namen des Vaters, Sohnes und des Heiligen Geistes am heutigen Sonntag, den 20. August 2017, wurden in der Predigt die folgenden Büchern gelesen. Wir haben angefangen wie gewöhnlich in dem Buch der Psalme, Psalm 48, 1 bis 3. Die Gebote hatten wir im 2. Mose, Exodus 20, 1 bis 17 gelesen. Danach hatten wir in Lukas 17, 25 bis 37 gelesen und zu guter Letzt im 4. Buch Mose, Numerus 23, 19. Am heutigen Tag feiern wir die Fortsetzung unseres Festes des 16. Augustes. Am jenen 16. August 2001 verstarb Papa Dialungana Kiangani in Kemba. Wir haben gehört, dass es, wie uns allen bekannt ist, 150 Psalme gibt, die grundsätzlich David zugeschrieben werden, weil er hat 73 davon verfasst. Dem heutigen Psalm ist die Größe Gottes gewidmet, der auf seinem heiligen Berg lebt, ein Ort voller Pracht und voll Schönheit. Wir sollten diese Chance, die wir haben, oder das Geschenk,
dieses zu wissen, dass Papa Simoki Maunkiangani unser Gott ist und in Kamba, Neuen Jerusalem lebt auf dem Berg, dass wir dieses Wissen mit Stolz tragen sollten. Der Herr ist unser Beschützer, haben wir dazu noch gehört, um es kurz zusammenzufassen. Die Gebote im Exodus 20, 1-17. Grundsätzlich wurde uns gesagt, dass Exodus für eine Auswanderung steht, eine massenhafte Auswanderung, einem Ausgang. Gott versprach Abraham, nachdem er nicht gehorcht hatte, dass seine Nachkommen 400 Jahre in Knechtschaft oder auch in Sklaverei leben werden. Von Gott auserwählt führte Mose die Nachkommen Abrahams aus Ägypten, aus dieser Sklaverei. Damit sie nicht unrein in das versprochene Reich Gottes eintreten gab Gott ihnen durch Mose die Gebote, also das Exodus, was wir jeden Sonntag lesen. Dazu haben wir gehört, dass alles vergehen kann, aber Gottes Wort stets immer steht und nicht vergeht, ehe es geschieht. Außerdem haben wir gehört, dass wir uns nicht von anderen Menschen, die versuchen, uns von dem Glauben abkommen zu lassen, auf die eingehen sollten. Denn diese sind auch in unserer Kirche und versuchen, uns von dem Gottesweg abkommen zu lassen. Aber unser Gott, Papa Simoki Maunkiangani, sagt uns, damit wir nicht von seinem Weg abkommen, sollen wir uns stets an die Gebote klammern. Zu Lukas hatten wir gehört, dass er ein Zeitzeuge der Geschehnisse Jesus war. Er war Grieche, der den Werdegang Jesus Christus beschrieb und sein Leid. Um das es im heutigen Kapitel von Lukas ging. Ebenso das Leid von Papa Dyalungana Kiangani, denn er ist Jesus Christus, der zum zweiten Mal unter uns gekommen war. Und am heutigen Tag denken wir nicht nur an den Tod von Papa Dyalungana Kiangani, sondern auch an sein Leid und all die Strapazen, die er auf sich genommen hat, um mich und dich, um uns alle hier versammelt an diesem Ort zu retten. Zu guter Letzt haben wir Numerus gehört, dass alles, was Gott ausspricht, verspricht und spricht, dass es geschieht und dass wir auf sein Wort hören sollten. Im Namen des Vaters, Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.